Na likambo mpe etali paroisse ya Saint-Ouen na Paris, France, Papa asepeli na likanisi oyo bino bozui mpe na mokanda bokomelaki ye, a repondre bino ndenge bosengaki accompagnement mpe benediction na ye, accorder bino yango na nkoma na ye bien sur. Donc tango mosusu mpe balobaka le malheur est bon, esika baza kofutela salle wana ezikaki moto, koluka luka nde bake kozua salle mpe bayokani na mokolo na yango, a proposer bango ete azali koteka, nde Papa apesi nzela ndenge ezali na 29e recommandation ya lokuta can, chaque esika bandimi bazali to paroisse esengeli totonga totonga temple to tribune moderne, esengeli na biso kotonga ndako ya Papa residence, ndako ya passer, bureau ya lingomba, centre d'accueil, ba ecoles, ba.